1 Jean chapitre 5 verset 20. Nous sommes dans le véritable en son Fils Jésus-Christ, c'est lui qui est le Dieu. Partout dans le monde, dans l'émission Les Cris de la Nouvelle Génération, au épée ça ne pas aime les serviteurs d'Abisso, Pasteur Edimon Nzal, Torobonela. Kolo Topeso merci, Yom Tosepeli Soukopé Sabison Kolongonga Oyo, les longs colons ont fait que tu partages Malobanayo. Si tu es un bikamote à peuple na yo, on nyonso, ba pessimisme matoi sasa yipi pour la koloka Malobanayo. Nyonso pour la lokumono Tobonde Libongo, Tolobi Amen. Bande qu'on a bandi au nyonso bolanda qui sont la première partie, pe bolanda qui sont la deuxième partie, les lots to ali ko entamer troisième partie, na grand thème automanda qui c'est les portes d'entrée. Na première partie tolobaki porte d'entrée zani, porte d'entrée za banzela. Banzela oyo et pesa ka satana. O pesa ka satana nzela akota po akanga via mutu, pas bebisa via mutu. Ya mona première partie na lobaki bonne introduction. Satana sana makoki ya ko bloquer moi na nzambe te. Parce que lelo nazo yoka bana nzambe pe ba mo lobake nonga bakanga fina ngai. Moi na nzambe o abanga nzambe. O yamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Satana sana makoki ya okanga fina ete soki ye moko apesi Satana nzela te. Yango na première partie tolobai na Ephésiens 4 verset 27 Paul alobi ne donnez pas l'accès. Nabaki kopesa nzela te. Kotika nzela te na Satan. Na Zacharie tu kuna tomona ki Zacharie Bible lobi alobi clairement Josué sacrificateur munem. Satan a ye pene pemeni na ye. Pona tina kotate. Mais eloko esungaki ye nzamba zaki pemeni na alobi Satan a réprimandé yo. Pona nini diable a monaki déjà Josué na bilamba ya salité. Satan a salaka makasi soko sala biloko na ye. Yango Jean 14, chapitre 30, Yesu alobi, les princes de ce monde, il vient. Mais na sa de loko nete. So tangi na Jean 14 et 30 au komon nango. Satan a soko sala biloko na ye. Akozala makasi pona tina a manipuler yo. A emprisonner fina yo. Bana nzambe lo mingi. Bana ba prison satanique. Bazo se retrouver te. Bazo ko avancer te. À cause ya ba porte to banzela batika na fina bango. Nena lobaki na émission la biso ya yambo na lobaki porte d'entrée ya liboso na bandeko batangaki to kopesa ba verset te soko lingi au mona ba verset wana kota na première partie nyonso za na kati obeti passer et dimonza au TV na YouTube aussi biso mais to kata to TP AST et dimonza au TV au komona no to lobela ki porte d'entrée liboso ba rancune na esprit ya vengeance. Tolobaki mingi kuna na première partie ba to ebele à cause ya ba vengeance. Pe ba rancune ba kanga ba fila bango. Na ebisaki batu na première partie nyonso ba sala. Peut-être ba sala mabe nzamba ebi ko venger ko le kabata mokili. David alobi na yebi que venger na ngai ako venger ngai. Partie ya mi balé na lobeki na première partie na lobelaki eloko etali ba association bato ba kena ko sangana na bato babanga nzambe te donc bato baza empire. Josaphat akende ko s'associer na casa basala ba bato e bana ko voyager. Bible lobi nzamba brisaki ba bato e bana ko kende lisusu jamais na mboka ya Tarsis. Na pesa ba témoin jebele soko la biso na première partie au comment na explication nyonso to pesaki. Pe na deuxième partie to lobela ki trois portes d'entrée. Porte d'entrée liboso to lobeki na deuxième partie c'est là qui Apocalypse 16-13 na baki ba faux prophètes na ba église ya mabe ba tebele ba kangami à cause ya ba prophète bango ba consulter na ba fina bango pe ba église ya mabe so ngoyo mona ba détail na nyonso tala na deuxième partie pe porte musu tolobelaki na deuxième partie ezalaki ba porte d'entrée ya impudicité. Bible lobi o nyonso asangani na prostituée yepe akomi bakomi na nzoto moko na solo bano na domaine impudicité n'expliquer kuna soki oke ko coucher na mutu moko azala ba envoûtement parce que na baki na ba rapport sexuel et ça ne change makila et ça les ba batebele ba kanga mabomo pe ya suka tolobaki
la troisième partie qu'on a inceste. Ko sangisa nzoto na papa. O sangisa nzoto na ya na yo. Na pese bino mo ba témoin je belé lelo tozo kende na troisième partie. Na troisième partie yom to sepeli ko komatoke na Ephésiens chapitre 6 totangana premier verset. Ephésiens chapitre 6 totangi na premier verset. Bible dit enfant obéissez à vos parents selon le Seigneur car cela est juste. Honore ton père et ta mère, c'est le premier commandement avec une promesse, afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Bible lobi, moi na tosa baboti na yo. Soko tosi baboti na yo, oko vivre vie à moulai pour que ça la heureux. Et là que c'est parce que mindoaneza heureux pour que vivre longtemps. Lelo tozomona bane belé basuna botosi na baboti tozomona mwana aofinga baboti na ye mwana azobeta esi na mona même maman na ye mbata makambo ebele kanga bafia batu yango wana tango tobongola mitema tokina kotea na hôpital moko tango kode hôpital to badi kosambela mpona babaladi nyonso bazaki na hôpital wana tobonde tokomi epa mama tobondeli nazwi parole de connaissance. Molimo mosante bisinga mama oyo ana problème na mama na yo. Et tant que si bon na nexi mama likambo na yo. Ozo déranger fino pe ememi yo na bokonosa nango, wana ba problème na mama na. La muki na mbek, abi pasteur oyebi ndengeni. Na bité molimo mosante et lo bakapi. Soko silisika problème na mama na yo, automatiquement ça délivrer. Et ça na ba nebele afinga mama na yo. Okanga ba parano bandoto. Ba parano ba kufa na ba couple moko. Ba ya l'église, ba bi papa, sambela biso nzambe poto keneke pas prophète moko, alobaki mama sandoki, mama kufa na basusi wana. Problème a bomba to makingomba okeko gêner et kosi la kaka soki o reconnaître o sengi bolimbisi. Ba bonde la pona sina yo. Kozanga botosi na baboti. Et ça porte d'entrée bonheur. Bible le dit sur une moza nesengo. Nesengo na fina yo. En fait que tu sois heureux. Oza nesengo dosa baboti na yo peluka kimia na baboti na yo porte d'entrée ya mibale on a solo ba lelo sani tozo tanga maloba na nzambe na Jérémie 23 verset numéro 13. Jérémie 23 13 tokotanga boye maloba na nzambe lobi boye. Jérémie 23 13 Bible lobi boye tokotanga. Malheur à ceux qui bâtissent sa maison par l'injustice et ses chambres par l'iniquité, qui fait travailler son prochain sans le payer, sans lui donner son salaire. Bible le dit mawa, tant malheur, dans ce qui passe na mutoy. Oya tongi ndaku na ye na injustice. Pe azosalisa mutu musala ya pamba sans futayi. Makambone na mboka na biso Congo en tout cas eza peda na top. Mboka lokola Congo koyoka 32 mois impayés. 32 mois bafuta mutu. Est-ce que yebisanga mutu wana a vivre ndeni? Combien de fois totiki mboka na maboko na nzambe? Totika mboka na maboko na nzambe. Tokela makir. Totika mboka na maboko na nzambe. Toke soki wapi? Banda kotika mboka na maboko na nzambe. Changement ça c'est pourquoi bofuta banyongwa batu. Parmi les noms de Kanako, comment expliquer Moutasa la 4 ans bafuta geni? Et l'ingénieur va payer ma prière to sala, ya koti kamboka na maboko na nzambe sa mabe, ton nzamba yoka ten nzamba koyoka. Mais aussi longtemps Bible le dit clairement, Jérémie 22 13, kosali sa mutu musala ya pamba, et sa porte d'entrée. Mécanisa comme c'est la mutuka ofuta été. Bamba soba togela onda kofuta bakote. Bamenise batogela ombeto futa babote lobile boko kanga bandoki amona bandako mususu ndako efandika moni moto ebimi ndako bali kopela ndako batongisi ka ba fans ezo sali na bozo compagnie parce que ba regret ya batu wana o batongango eza masasi mobiba o ko bebi sa fina yo babiloko abongo soki oke komikitisa te o benga batu wana na ebiso vérité kimia ekozalaka te. Poko monaka lokola satana yonde penza yela ya komoni
bato ebele bazosamba na l'église. Mais lokola bayebi makambo te bato bayebi ka non tokota gele biso na basala nzambe lokola leo tokoma baflater soki baye pesaka offrande so pesa offrande problème esili moto akende bazwaka solution te abi baana nguya te bato bazochange l'église lokola bilamba eza likambo ya kofuta mbongo ya bato mpo komona délivrance ekoya na vi na yo. Troisième porte d'entrée na bandi mpo na lelo naosukisa wana tokotanga maloba na nzambe yo sepeli kotanga okotanga na kotanga baverset mibale Ephésiens 4:26 p 1 Timothée 2 verset 8 tobandi na Ephésiens 4 verset 26 elobi na biso nini tokotanga Ephésiens 4 les versets 26 Bible elobi na biso boye. Si vous mettez en colère, ne pêche point, que le soleil ne se couche pas sur votre colère. Soki oza na kanda, kolala na kanda te. Soki oza na kanda, kolala na kanda te. Kanda eza porte d'entrée moko ya monene. Na peso témoignage na quartier na Kola. Na quartier de Kola, ezali na couple moko likamba muke. Maman alamuki abimpuko elekia. Papa bimpuko elekite. Maman bimpuko eleki. Papa puko elekite. Ka puko eleki elekite, yabi na kopesa conseil na bino ba maman. Moi si azala botosi. So ata mobali azoganga soloba. A ofanda kimeza likambango eza na tsina te. Eza likambango yemta na raison akofanda na yoka. Puko elekite. Puko eleki. Mobali abakana puko elekite azwa. Nzeta liboka. Abamba wazi pu. Moi si akufa na quartier la bali. Kanda bato ebele mpo na kanda na bango nakoswa su mbongo wana te zwa na yo okokufa pauvre okenda kotikelaka bato mbongo mpo na kanda boni mpo na kanda baboma libala mobali abengani yo tokomi na colère osi bavalise nakenanga yoka ti na ndako nakosala nini colère ezali porte d'entrée monene oyo ebebisa bavi ya bato estce oyeba komaîtrise bakanda na yo ebele a cause ya kanda babiboma badiscuter kaka na mobali problème elekeli azui ameli acide ake komini yemika à cause ya kanda eza porte d'entrée monene oyo ezodétruire bafille ya bato. Est-ce que oyeba komaîtrise bacolère na yo mpona kende kotanga verset ya suka mpona likambo etali colère nini 1 Timothée 2 chapitre number 8. Je veux donc que les hommes prient en tout lieu en élevant les mains pires sans colère ni mauvaise pensée. Bible elobi na nini bato nyonso bakosambela bisika nyonso bakosambela batombola maboko na bango sembo sans colère. Yo mutu akanda ata osambeli nzambe ndenge nini akoyoka yo te. Même na baeglise eza na bato mosusu okangela mutu kanda nalobaki na barakili me nazoba na kolero okangela bato kanda oza na kanda okendaka eglise okenda kosala mosala nzambe na kanda yebake bapriere na yo nzambe oyo tosambelaka akoyoka yo te. Mpo na lelo tokomi na suka banimero na biso eza afishe wana nabaki nabengami na nkombo ya paster Edimond Nzava toza na RD Congo na province ya Congo central précisément na ville ya Boma. Nalingi ce qu'on a ça la rappel peut-être aux unions la suka tozolobela sur les portes d'entrée lelo eza troisième partie na troisième partie nalobeli porte ya liboso oyo bato ebele bafongwa na bafi na bango à cause ya makambo osala baboti na yo oloba mabe na baboti oza na kimia te na baboti ntango osomona makambo ezomarche te koluka nanu ndoki te me yo nde ndoki peut-être okenda na mboka mosika olanda ngai baboti no otindela bango te eloko te obengaka bango te baregre na bango osi lonta babokola yo balesa yo bakolisa yo okokende mosika te okomona bolamu ya nzambe te ate ozangi bengaka bango yebisaka bango ya mibale touti koloba ezali bato basalisa bato bamisala ya pamba yo mesala kosalisa bato misala ya pamba babongisela mutuka ofuta mutu yango mona bamituka mosusu lelo kilasi lobi bamwaye mokoleko ya ekomi radiateur mutuka eza sika bekomplikaka mpo na nini nayebi mutuka mo bayela biso basombi yango mpenza etamo normal ezwaka bapane ezwaka bapane ntango
nzambe okota na dialogue to sololi atika na nyongo ba na bisie soko futika nyongo ba omona mutuke bongi e sali ba bongo mais soki na prophète soko so no mutuko bandoki ba futa yango to bwaka mungu non et ali bongo te pe ya suka leo na lobeli kanga nyonso vraiment bolandi biso tika nzamba pa bola bino to kutana mikolo soya na 4e partie kolo merci parce que bandi la biso pe ça yibi osuki na biso tikete bango nyonso kolo balandi baloba o et pe ça bomoi pe to ebana ko tchako na misala enfin que prospérité et ça la partage na biso nyonso pona lokumbo na yo na kombo na estolobi amen nzamba pambola